Na balandi nyoso ba misana ko landa mama longa stress TV lelo lisusu mama longa stress TV a elibino recette otobengi ya ntaba na biso ya supu taba ya supu mama lelo akolakisa penza ba ndeko nyoso ndenge nini basalaka ntaba na biso ya supu ototye yango masanga na kati donc bière na biso to tye na kati ya supu na biso ya ntaba ba tebe ba mituna e ntaba pe ba tsaka ngo masanga ba tsaka ba mama donc ndeka mona recette au mama longa stress TV akola kisabino soki poza na mutu ya tabana okosala yango ndenge moko kaka ndenge nazai kosala taba ya ba morceau o bozali komona na misu na bino donc tokotia yango lelo bière eza pe na bat misusu na lamba le mo ya bière e mo pe na tsaka vin rouge so na liko tsa bière te donc lelo nazali kosala taba spécial à la base ya bière bolandanga nazali kolakisa bino eloko nini o mama akoza nango besoin mpona kosala ntaba na ye ya supu ya liboso merci na ba oyo nyonso bazwaka toujours likanisi ya kosabone awa nde makambo parce que mama azali toujours komema makambo ya sika na kati na bamabota na biso mpe na suka ya video na biso mama kolakisa bino ndenge nini ntaba na biso tokoki komelela yango nini pembeni tokoki kolia yango na nini donc ntaba na nga na kosala yango tokolia yango na makemba ya kotokisa na koleka nanu na kolakisa bino biloko nini oyo tokozala nango besoin mpona kosala ntaba na biso bo continue toujours de vous abonner parce que mama azali wana mpona bino iya mai marie merci na yo abonne ntina biso oyo atikaka mama na ye te tout le temps akomaka toujours ba commentaire mpona koféliciter mama na ye to mpe mpona kopesa mama na ye merci na ba recette oyo nazali tout le temps kopartagele bino bolanda exemple ya muninga parce que tozomema toujours implice tozala ba hypocrite parce que tozala bandeko ebele batalaka mama alonga stress TV plus de 15 000 ba mama boza na mboka ya France mais bolingi kosabone te mpona koencourager mama na bino akende liboso en tout cas bandeko tofongola mitema oyo eza 2021 maladi eza na mboka soki ndeko azali kosala oyo ya malamu azali kofinga te tokende kaka toklike ekekute biso mbongo te juste musapi na yo osabone na cloche okomi komona makambo nyonso oyo mama azali kosala ba notification na bino mpe tozali wana toza nango besoin na ba commentaire toza nango besoin toleka sikoyo kolakisa bino nini oyo tokozala nango besoin mpona kosala ntaba na biso ya liboso toza na besoin ya ntaba na biso bozali komona ntaba na ngai yango oyo euti kobima na congélateur na biso hein ntaba penza eza ya fraîche donc mama asalaki yango asombaki yango mpenza kaka mpo alakisa bino lelo yango oyo misuni eza na nsima baposo mpe ezali bokolanda ngai bie ndenge na kosala mpenza viande oyo bokosepela place bozali bamisusu bakomituna mama eza na baposo poso ewumelaka wi poso ewumelaka ntango okotokisa yango ilfaut juste okonte 1h du temps to 45 minutes donc wana mpenza oza sirke ntaba na yo alembi poso tokozala na besoin na yango tokozala na besoin ya vinaigre na biso ke servi biso tango tokosokola ntaba mpona kosopela ye aboma ye mpe solo ya zei to mpe babacterie boyebi mboka oyo maladi ekomi ebele to milengela yango wana tokozala na besoin ya biere na biso nakangi nkombo nango parce que droit d'auteur bayo kotuna mama pamba ozwaki eloko na biso ndenge nini oyo ezali bex biere na biso tokotia yango na kati ya supu na biso tokozala na besoin ya seleri boyebi likasa oyo bamama apapa bozomona seleri na biso tokozala nango besoin tokozala na besoin ya mbuma na biso ya pilipili tokozala na besoin ya litungulu na biso tokozala na besoin ya likasa na biso tokozala na besoin ya ail tokozala na besoin ya tomati na biso ya naturel bozomona yango ya bio tokozala na besoin ya paprika na biso bobenga yango nini poivron na français tokozala na besoin ya ndembi na biso tokozala na besoin ya vegeta na biso mpe tokozala na besoin oyo mpe ezali tomati mama atie yango mpona nini nazala yango besoin juste mpona azwa jus nango
mai nango oyeza na kati nde na kosangisa yango na tomate nanga oyeza li ya naturel nde na yeko sala kosala yango na kati ya soupu na biso ya ntaba tozala wana tolanda fejeta na biso eke sunga biso pona kopesa goupe tope mungwa na kati na bilei toleka ndenge nini mama azali kosokola ntaba na ye ti akotia yango na nzungu nde sima nango bokomona yango na moto ndenge ezali koleka tolanda na bilili. We'll be right back.
merci na bino nyoso balandi ya mama longa stress TV bosi komona ndenge mama sin ko sala biloko na biso to bengaki lelo ntabaya bouillon to pe tabana biso ya pepi soupu to sali yango na masanga to pe bière alcool to lambi yango juste na alcool bosi komona ndenge mama laksa ki bino na ebandeli ko sokola ntaba ndenge nini ko palola poso wana solo ya milinga to pe solo ya makala ezala te na kati ya tabanao to sokola ki yango bien to yaki ko sopela yango vinaigre to tika ki yango a kote pendant 10 minutes tant to tiki yango a kote pona 10 minutes mama ayaki ko kata ba matungulu na yeba ndembi na yeba seleri na ye paprika na ye to pe poivron na ye na ba ai na ye na kata ki biloko na ngai wana nyonso na ba tomate na yaki ko zwa ba matungulu na biso na ba ai to yaki ko sangisa yango tant biloko ekoti na moto to zwi ntaba to tie yango na moto to tie muscade to tie likasa na biso ya solo bomona ki mama atika ki pona 15 minutes etoka ebimisa nanu saveur wana ya solo na ngo tant ebimisi yango ale na tia ki maite ndesima na ngo boyaki komona na yaki kofungola bière na ngai na zwi bière na ngai ver mobimba na sopa ki yango na kati ya taba na biso na mai ya moke ontaba bimisa ki ya ye moko na ye kozwa na bière na biso to tie yango na kati après na yaki kozwa tomati na ngai ya mbuma na bwaki yango na kati na zwaki mbuma na ngai ya pilipili na yaki kobwaka tango na sali bongo na tiki biloko na ngai na fe dou etoka pendant 45 minutes po misuni nyonso itope poso na ngai nyonso ya taba ekoka kobela malamu mosi komona mama laksi awa nini ndenge nini na klase biloko na ngai na mesa oyo ezali juste exemple on a pesi pona ba mama oyo baza na difficulté ya koyeba ndenge nini ya koklase biloko na bango na mesa bakoka kozwa mwa mayele oyo mama amemeli bino taba na biso tolie yango nini lelo tolie yango na makemba na biso ya kotokisa mama tokisi makemba na ye malamu epi ba mama soki botokisi ba makemba bozala na bitigi ya kolongola yango basinga ya pembeni parce que ebimaka vraiment tango ozotiela bapaya makemba nao soki basinga oyo bendi yango bien te ebimaka mpenza liboso ya bapaya tozala na bitidi ya kolongola yango mpo esala mwa propriété na mesa na biso taba na biso tokolia yango na nini tokolia yango na makemba tokomelela yango vin na biso ya rouge to vin na biso bordeaux mama abongisi yango na ver yango wana bozali komona donc ndenge bosili komona boye ndenge bozali komona ndenge na bongisi mesa na ngai na tie mbeli na ngai na mopanzi na lutu na ngai mpona koservir to mpe mpona kotoka biloko soki nai nga lia na ngai na lutu nakoki kolia na facilité na ye mpe kotia fourchette na ngai de côté mpo ekoka koede ngai na kosimba mpona kata mosuni na ngai awa natiaki juste papier na ngai papier obomoni ezali juste mpona koede ngai mpona to koede papa na biso mpona komipangusa maboko soki asimbi biloko nde natiaki mwa esala mwa esthétique oyo ba mama bolanda exemple ya ndeko na bino ya mama na bino nazali kotia siko vin na kati ya vere na biso obomona vraiment ke wi lelo tokolia tokomela vin na biso bordeaux pembeni mpona eaccompagne biso na mosuni na biso tolambi voilà vin na ngai yango wana na tie ba mama bozomona vraiment donc bolanda exemple ya ndeko na bino ya mama na bino awa siko tozali kosi servir na ntaba na biso na tie yango na sani oyo to mpe na mpona nini parce que na tie yango soki ke etikali nakoki kozwa taba na ngai na bombi yango na kati ya frigo to mpe na tie yango na four na ngai soki ekomi mwa malili nakoki koshauffe ndenge motema elingi bozali komona ndenge nini mama azali kose servir na ntaba na biso ntaba na biso yango donc bomoni vraiment bandeko na nga boezite te ntaba balambi yango na base ya alcool kitoko kitoko na elengi papa soko amoni boye asepeli mbala moko na mama ayoki mbala moko esengo baoyo na bazwi likanisi ya kosabone te bosabone parce que mama na bino
azali toujours comme mes labino au ezali ya malamu pour na romema implice na kati ya ba mabota na biso bomoni tabangai ndenge na sali yango na makimba na biso ya kotokisa donc lelo toko lia yango boye na kati na mabota. Bon s'abonner mes amours parce que maman azali toujours comme ma o ezali malamu pour na bino. Ba ona bazui likanisi ya ko s'abonner te boya na site na bino maman longa stress tv boya ko s'abonner tozali wana pona ko mema toujours implice na kati ya ba mabota na biso tokutani lisusu na video o ekelanda boke de pe ko s'abonner na site na bino auto bengi ya MMTV officiel et sika ko wapi ezali toujours kote ke na bino ba peri ki na bino. Bon s'abonner ezala ki ngai maman na bino longa stress tv merci na ba onyo so pour soutenir maman longa stress merci.